mpo na Félix te, nakoyeba mpe teke naoprier mpo na Kabila. Moi, je prie pour le Congo. Nde tolobi ke mopepe moko boye kozala na décembre makasi, il faut toprier makasi. Pardon, ozoconfirme prophétie oyo ke ebimi ke Kabila akokufa? Nzambe intervenir. Soki Nzambe acomprendre ke il faut alongola mutu moko, mais moi je te dis, la paix de ce pays, omoni bato wana baocompliquer Congo, bakoyeda bango mpe kokufa te. Ka nde baa na bomoi wana, Nzambe akochange mpe motema. Donc mutu mpenza avandai boye, abi bon, bilo na mpe deya na mbongo, j'ai tout bon, natiki na nga. Kasi qui pouvait croire que AFDL ekokota na mboko sambala, bazwi mpe Kinshasa? Oh, à l'époque la biso toya bana mike, totala ba DSP, otali boye bandimbi, otali boye Baramoto na garde civile, otali boye na baamiral Loponda, tu vois des hommes puissants. Mobutu azali na bango, mais comme la main de Dieu était dans ces pays, qu'est-ce qui s'est passé en 97? Mobutu akenda kimia, tosali shit moko na paix. Tant des gens est en train de couler, c'est-à-dire totraverser une turbulence moko très compliquée. Ozomona, tobondela Nzambe, décembre na janvier elekela biso na kimia. Toza na kati ya turbulence moko très compliqué, parce que nazomona à chaque fois tozoprier, namoni mopepe moko ya makasi eye, mais je vide, namoni bagoutte de sang ezokwea de partout. Et à lui tozokende, il faut beaucoup prier mpe to première fille. C'est ça le prophétique, c'est prédire. Quand olobi likambo, likambo ekomi. Un prophète, c'est un porteur de la lumière. Place bato baotâtonner, place bato baa na baréflexion, place bato baotâtonner par où toucher, quand un prophète de ministère vient, c'est pour éclairer les choses. Mais lelo lero oloba na biso ke Kabila nde ake, kolo ezala na ozonga te. Shalom, shalom, bien-aimé dans le Seigneur. Bonzambe na bonzambe, lola ezofuta nsima na toya kolobaki Nzambe boye tokwai wapi na manso azosala biso. Un grand merci na bandeko nyonso babengaka biso, bakomelaka biso. Là, je vois le pasteur Fezamisi à la bouche autorisée de l'Éternel depuis Zurich, na filo moko ya motema ya Bivinze Domo depuis Londres, mpe na mama Gisèle Lukelo motema, papa Emmanuel na Boston, le frère Papi Kongenda. Nzambe alola amono esika ozola na biso. Bonzambe na bonzambe, Yesu nde mosukisi, lema ne triomphe jamais. Toujours na cadre ya ko-informer bino, bien-aimé dans le Seigneur, na émission ya bino Rien que la vérité, esika bonzambe ekitaka na loyembo, na maloba mpe na misala. Bonzambe na bonzambe, lola ezofuta. Bien-aimé dans le Seigneur, tomoni baémission esalami, tomoni makambo esalami na mboka. Bienvenu dans le Seigneur, bien-aimé dans le Seigneur. Lelo toyami prophète Gédéon Bekanga. Qu'est-ce qui va se passer, bien-aimé dans le Seigneur, par rapport ya climat mboka ezaleli? Bien-aimé dans le Seigneur, eloko nini Nzambe alobi? Bien-aimé, koto bozomona babituma ya FCC CACH boye na bo. Bien-aimé, oracle de l'Éternel eza nini? Bien-aimé, tomoni mpe baémission mosusu, bandeko baprophétise sur liwa ya Kabila. O Kabila akokufa kala mingi te, o Nzambe akofrapper ye, Nzambe aza na ngambo ya Fatshi, akovenger bona bo, FCC kodisparaître. Toyami prophète lelo na ngai, nayamba ye na émission na nga na qualité ya prophète. Toyoka ye nanu, oracle de l'Éternel ezali, Nzambe alobi nini enfin mpona mboka. Shalom, prophète. Shalom, papa na. Liloba na bana oyo bazolanda. Nzambe apambola motu nyonso akozwa occasion ya kolanda biso. Ngolu mpe faveur na Nzambe ezala partage na ye. Napesi bino mbote na nkombo na Yesu. Prophète Gédéon Bekanga, lelo toyambi yo. Tomoni baémission, bandeko balobi déplacement ya Kabila, aza sikoyo na Kolwezi. Au juste, Nzambe alobi te mpona mboka par rapport ya mopepe oyo ezali, prophète Gédéon Bekanga? Bon, étant que un prophète de ministère et Nzambe alobaka soki motema ne mpe esepeli aloba. Mais au moins nous, nous sommes des hommes de l'église, nous sommes les hommes de l'église. Église ezalaka au milieu du village. Donc c'est-à-dire na kati église, toza na bamembre ya CACH, toza na bamembre ba FCC, toza na membre ya bato wana nyonso tout. Mais le pays nous appartient, parce que Bible ezoloba na mokanda na Jérémie, kimia ya mboka biso mpe todépendre nango, parce que so mboka ya na kimia te. Mutu moko te ozala na kimia, mutu moko te osala activité ne, mutu moko osala eloko. Mais depuis na baémission eleki, j'avais déjà prédit que il faut beaucoup prier pour le mois de décembre, le mois de janvier. Eza 2 mois oyo mboka na biso eya na turbulence spirituelle makasi. Donc c'est-à-dire il faut beaucoup prier. Yango nalobaki ke banemi, donc c'est-à-dire partout toza dans le monde, étant que bacongolais na biso, moto wana Kinshasa, on doit prier pour notre pays. Et lorsqu'on prie pour le pays, baka na parti pris te. Donc nakoloba te ke ono nazoprier mpo na Félix te, nakoloba mpe te ke naoprier mpo na Kabila. Moi, je prie pour le Congo. Nde tolobi ke mopepe moko boye kozala na décembre makasi, il faut toprier makasi. Par ozoconfirme prophétie oyo ke ebimi ke Kabila akokufa, bilo moko ya bon Nzambe akofrappe ye. Mekana kotalisa biso. Dans la prophétie, il y a la prophétie qu'on appelle la prophétie liée aux circonstances. Il y a beaucoup de prophètes sont des opportunistes. C'est-à-dire so bamoni mo eloko mo boye ebandi osalama, motu nyonso akoma oluka là où il va placer sa prophétie. Tu vois, bon, c'est-à-dire bon, eloko mpe ezalaka mabe eza nini? À des fois lokwa boyambaka biso na baplateau na bino, quand quelqu'un prédit quelque chose, et surtout bato bazwaka audace ya kopesa bane, kopesa banini, soki esalami bongo te, benga ye, loba: mais vous nous avez dit que Dieu t'a dit, mais eloko olobi, tomoni accomplissement nango te. Ozomona Kabila, est ce que kobonga ya Congo edépend na Kabila, vie ya Kabila tokufa Kabila? So Nzambe abi abongisa Congo lelo, le Seigneur ne tiendra pas compte de tous ces gens là. Mobutu akufa, qu'est-ce qui a changé? Parce que mpo na yo ozali pour Kabila, ozopriele ke eloko moko ya mabe etelemela ye te, qu'il soit toujours. Bon, moi personnellement, prophétie epesami ke non, akozonga soki te. Quelqu'un qui a l'esprit de Dieu, Nzambe afrappe. Quelqu'un qui a l'esprit de Dieu akosouhaite kufa motu te, et surtout prophète de ministère. Donc c'est-à-dire tomona mpe na Bible ke Nzambe apesa baprophétie mosusu ya liwa ya bandeko mosusu. Nzambe apesa baprophétie ya bakufa bato wana mpo batusha Israel. Or Israel eza Congo te. Israel ezali nation ya Nzambe. Congo ezali ndenge moko na Cameroun, ndenge moko na Côte d'Ivoire. Le Seigneur ne tient pas compte de ces pays, mais le Seigneur tient compte des saints, parce que Dieu, église Sodome et Gomorrhe, bato balaka ebele, mais père Abraham atuni question: sokuti basantu 50, abi na koépargne, sokuti 10, na koépargne. Donc le Seigneur aépargnaka nde basaint na basigne de temps nyonso oyo ezoleka oyo FCC CACH. Nous, étant que chrétien, un chrétien, c'est quelqu'un averti. Donc c'est-à-dire naomona ke ah, le Seigneur est en train de répéter que décembre na janvier, il y a des problèmes. Qu'est-ce qu'il faut faire? Je suis là en train d'intercéder ke mabe ekóma na mboka na nga te. Mais par rapport sikoyo ya mopepe oyo, bino baprophète boye na boye, silence radio, Nzambe azoloba te okoma? Le Seigneur ya bamabala, ya bavoyage, ya badîme, ya babilomo ya bon, c'est ça? Oui. Pourquoi on voit ça? Parce que Dieu nous a établi pour l'édification des saints. Basaint wana oyo baoya na église, bano Nzambe amona dans l'église. Le Seigneur nous a établi d'abord le prophète pour ces enfants là. Et pour mboka? Te, mpo na mboka te. Preuve ane, mokolo Nzambe akozonga, Yesu so azongi, amema Kongo te, Yesu amema nde église na ye. Donc c'est-à-dire soki kaka 4 Congolais mutu bazala basantu, akei, toke na église universelle, Congo oyo ekotikala, ekokezika nango na moto. Mais comme nous sommes là, on est obligé de prier pour notre pays. On prie, on intercède pour le pays, mais le Seigneur yango nga na kamwa ya mutu na moment oyo tozali oyo, moto aloba abi naza prophète ya nation. Yo ozala prophète ya nation nini? Biso tozala baprophète de l'église. Ba Jérémie, ba Esaïe bazalaki baprophète des nations, parce que le Seigneur banda kosalela bango mpo na nation moko ezalaka Israël. Or yo okende oteya na Brazzaville, okende oteya na Cameroun, okende oteya na France. Soki oza prophète, yo so omona Bible moma nde totangi yango wana, okomona kaka ke prophétie nyonso bango baloba de la part du Seigneur, Nzambe efagangela Israël to Nzambe aannonce ndenge akofrappe banguna Israël. Mais biso tokokende, okoteya na Brazzaville, okoteya na France, okoteya na Canada. Donc c'est-à-dire nous sommes les prophètes de l'église, corps du Christ. Tozalaka prophète ya nation te. Nation oyo eza nation, tozoprie yango moni. Badérapage wana, manque ya connaissance, manque ya kotanga Bible. Okomona mutu mosusu na otolanda dernièrement azoloba bi Congolais moko te okota lola. Oh. Est ce que problème eza mpona kokota lola edépendre na Congolais to edépendre na ozala l'homme de l'église? Bandimi mpe bazoganga amen, hein? Ekozanga koyeba ti towana bandimi. Il faut chrétien ozala lokwa bandimi ya Bérée. So balobi likambo, vérifions les Écritures. Que dit la parole? Liloba Nzambe elobi nini? Le Congo nous appartient. Ce pays eza héritage oyo Nzambe apesi biso, eza mboka Nzambe apesi biso. On doit prier pour ce pays, mais tosambela yango sincèrement, sans parti pris. Naosoutenir mutu te, je prie pour mon pays. So Nzambe ayebisi nga abi Gédéon naye nasala boye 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 pour le pays, le Seigneur va le faire. Mais naosambela te ke na faveur ya moto. Vous savez, naotoloba ngo na baémission eleki na bi ke Nzambe ayebisi nga boye: Kongo na biso o Congo, mpo ezala restauré, efanda na makambo sur tout le plan politique et diplomatique, Congo il faut efanda, il faut efanda na 2025. Eva na 2025, mais signaux prophétique ya makasi mpo mboka na biso ebanda ofanda, tokoremarquer bachute ya bapuissance ya bapays limitrophe. Baprésident ebele makasi oyo bana bapays limitrophe na biso, bapouvoir na bango ebanda osala nini? Ebanda ochuter. Le bango banda ochuter nde Kongo mutuni esani eyemata. Mais mpo makambo wana nyonso esalama bongo, le chef de l'État lere amemi baéglise na Martyr, abi adédier mboka na maboko ya Nzambe. Bato bazalaka pembeni ya chef de l'État basunga ye te. Ozomona, basunga ye te, parce que moi, Dieu m'avait dit, lokola azodédier pays na maboko ya Nzambe, mboka oyo tozali bavictime ya bamakambo ebele, parce qu'il y a eu des autels moko terrible esalama na mboka. Bato baboma bato mpo bafandisa bapouvoir na bango, makila bato ekula mpo bapouvoir ya bato evanda. Moto ava koma ata député apamba, abomi. Moto ava koma ministre, abomi bato. Va bavandisa bapouvoir, ils ont sacrifié des gens. Babilo lokola batype ka bamakambo ebele esalami na mboka. Mais le Seigneur m'avait dit que le président de la République, il faut abâtir baautel. Et les autels qui va bâtir, comment akobâtir yango? Par rapport à baconfession religieux. Na ndenge nini? L'heure alobaki wana, il fallait pas suka en parole, il fallait akende mpe na baacte. Acte eza nini? Omoni, soki alobi apesa bapasteur bambongo, apesa basango bambongo, apesa bato wana nyonso bambongo, ekomisa batrouble inutile. Abâtir baautel wana comment? Omoni nde proteste ezalaka na nini na bango, nini ekoya avec le temps, nini na bango, construction na bango wana, asalela yango toutes les confessions religieuses. Donc c'est-à-dire atongeli église de réveil salle moko ya monene, abi bon, bino bamanifestation na bino nyonso, autel napesi bino comme cadeau yango. Asaleli bamusulman, asaleli baprotestant, asaleli toutes les confessions religieuses. Et chaque confession, na inauguration ya batemple ya kotongela bango wana, ils auront des paroles qui vont libérer pour le pays. Et c'est par là petite Nzambe akozwa misu na ye, akitisi mawane na mboka oyo. E na 2025, le Congo ekoretrouve lisusu grandeur nango ya ba 70 71. Prophète Gédéon Bekango, olobi ke toprier makasi, mopepe ya mabe makasi ekozala na mwa oyo ya décembre. Décembre, janvier. Ok, prophète Gédéon Bekanga, bandeko bazolanda biso, ozwi prophétie ya liwa ya Kabila, akokufa na Kolwezi, akozonga mosusu kini te. Ndenge mpe bandeko mosusu bazosakola liwa na ye, bilomo ya bon, comment vous trouvez ça? Na bandeli, ce sont des opportunistes prophétiques. Ebongo yo ozwi te? Kabila nde akia na kozonga na ye. Akozonga na ye. Akovanda na esu na biso awa, akozala na ye. Bakokanga ye te, eloko moko te ekomela ye. Rien du tout. Akende mpe exil te? Exil te, nakoloba te, parce que Dieu m'a rien dit. Mais na bino boye, omwenda ake Kolwezi, akozonga Kinshasa, avanda esu na biso, akozala nde na Congo, akocontinuer makambo na ye. Ozomona pourquoi ça? Parce que le problème eza nini? Les gens, un homme de Dieu, totika bapoliticien bana, hein? Bapoliticien na biso nyonso omona wana batikala bana ya église, totombola bango likolo ya église te. Mondimi ata apesako bamillion, soki otomboli ye likolo ya onction na yo. Akomate yo, akodirige yo. Yango moni, à cause ya bambongo nde baprophétie ezala recadré na ngambu moko. Donc moto amona nini? So nalobi boye mpo bato basepela na ngai, bato bakolanda émission basepela na ngai mpo bayebi ke mopepe ezokende boye. Non, le Seigneur n'est pas dans la masse. Nzambe atravaillaka na individualité. Bato baloba la voix du peuple, c'est la voix de Dieu, ezalaka na Bible te. Bato mutu balobaka makambo na bango. Le Seigneur alobaka makambo te mpo asepelisa biso. Soki Nzambe akomi osepelisa biso, ekomi dangereux. Mais Nzambe fa aloba makambo ekozwa biso na nzela. C'est-à-dire, aujourd'hui, nous avons des prophètes oyo baza liboso ya roi Akab. Non, bayebisa sikoyo roi Akab: okende bitumba, okogagner, okosala boye. Non, pour le moment, on a besoin de Michel. Michel nde yo. Les gens qui sont sincères. Ngai te nabona tout atolo lokola Eli alobake: je suis resté seul. Nzambe aloba ne 7000 bazali, mais naza na race wana ya bato bazalaka na basentiment te, ni pour ni contre. J'aime dire ce que Dieu m'a dit. Baprophète nyonso basakoli contre Kabila eza nango lokuta. Yo nde oza monsieur sincère. Bayoki Nzambe te. Ezali problème ya nde nalobi na ya courant. Donc moto aosakola na sentiment, c'est-à-dire vent nde moto aotala makambo. Donc c'est-à-dire balokola Samuel na ndako ya Isai. No, Nzambe ayebisa bi: ngai natala o misu efrappe misu te, ngai natalaka nde motema. C'est-à-dire biso totala e majorité ekwei, lokola majorité ekwei, c'est que donc, c'est-à-dire prophète aosakola na réflexion, aoréfléchir. Donc kala mingi ekosuka boye. Non, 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 le Seigneur n'est pas là. Sikoyo neti par exemple le prophète ghanéen qui est encore Boucan William aprédisaka ke majorité ekokwea. Aprédisa yango, ngai nalanda ye, abaki y aura un temps. Lere asakoli président Félix, lere aye abi na président Félix, abi y aura un temps, majorité oyo ekokwea. Yo moko mpe omituna: comment cela arrivera-t-il? Ekosalama bongo. Mais na temps oyo prophète Bouquet William aosakola majorité ekokwea, ezalaka ta nini? Ezali to biso tozomona Kabila tout feu tout flamme. Mais c'est ça un prophète. Un prophète atikala kozala sentimental te. Un prophète akaka na parti pris te. Un prophète atikalaka na lecture nde ya Nzambe, hein? Un prophète atikalaka nde na lecture ya Nzambe, pendant ke biso tolobaki Fatshi, Kabila moto anome ye. Wana bacongolais baoloba, mais Bouquet William aosakola déjà kabi majorité wana ekweya, ekóma na faveur ya président Félix. Tu vois un prophète? Donc na temps oyo bato baomona noir, ya omona ke pembe ezali. Voilà pourquoi nga naloba, dans la création, le Seigneur, mpo abanda création, il a commencé par le prophétique, parce que la Bible dit que la lumière soit et la lumière fut. C'est ça le prophétique, c'est prédire. Quand olobi likambo, likambo ekomi. Un prophète, c'est un porteur de la lumière. Place bato baotâtonner, place bato bana baréflexion, place bato baotâtonner par où toucher, quand un prophète de ministère vient, c'est pour éclairer les choses. Mais lelo lero oloba na biso ke Kabila nde ake kolo ezala na ozonga te, boso azongi, tu n'es pas prophète. En Israël, il faut balapider prophète abongo. Donc tout ce qu'on peut retenir d'abord pour le moment, c'est de prier pour ces 2 mois ici, parce que je vois, à chaque fois que je prie pour mon pays, je vois des gens est en train de couler. C'est-à-dire tu traverser une turbulence très compliquée. Ozomona, tobondela Nzambe décembre na janvier elekela biso na kimia. Toza na kati ya turbulence moko très compliqué, parce que nazomona, à chaque fois tozoprier, namoni mopepe moko ya makasi eye, mais je vide, namoni bagoutte de sang ezokwea de partout. Et à l'heure tozokende, il faut beaucoup prier mpe tosenga Nzambe, mutu na motu azala sincère na Nzambe, mpo na omona na mikolo oyo ezoya, mboka na biso ekwea na baguerre moko civile ya makasi. Na ndenge nini? Même libanda mboka, bato bandoboma na likolo ya makambo bapolitiko. Tolongola na mutu na biso confiance ya bapoliticien, mais tout le monde azala nao na souci ya mboka, mpe tozwa Nzambe totia na première position, mpo soki tosali yango te, bato bakoboma na y aura des guerres civiles, bafamille oyo ekoboma bafamille oyo, makambo ekokoma ebele. Donc c'est-à-dire, on est en train de traverser temps moko ya turbulence makasi. Tosenga ngolu ya Nzambe intervenir. Soki Nzambe acomprendre ke il faut alongola mutu moko, mais moi je te dis, la paix de ce pays ne dépend pas d'une seule personne. Ah bon? Ah oui. Comment ça? Je suis prophète. Kimia ya mboka oyo eza mutu te. Kimia ya mboka ezali président aleka na pratique ya baautel. Kopesa pratique na baautel ekozala ke Nzambe ekota makambo. C'est le Seigneur qui manipule le cœur. Pendant que Moïse aoloba abi koma na kokende pa Pharaon, Nzambe aoloba ne abi j'endurcirai le cœur de Pharaon. En d'autres termes, le Seigneur voulait tout simplement dire ngani na gérard mitema. Omoni bato wana baocompliquer Congo, bakoyeda bango mpe kokufa te. Ka nde baa na bomoi wana, Nzambe akochange mpe motema. Donc motu mpenza avandai boye abi bon, bilo na mpe deya na mbongo, j'ai tout, bon, natiki na nga. Kasi qui pouvait croire que AFDL ekokota na mboko sambala, bazwi mpe Kinshasa? Oh, à l'époque la biso toya bana mike, totala ba DSP, otali boye bandimbi, otali boye Baramoto na garde civile, otali boye na baamiral Loponda, tu vois des hommes puissants. Mobutu azali na bango, mais comme la main de Dieu était dans ces pays, qu'est-ce qui s'est passé en 97? Mobutu akenda kimia, tosali shit moko na paix. Eloko il faut tosala maintenant, c'est ça, c'est beaucoup prier par là. Oui, ce que je voulais dire, tolongwa bafanatique ya bapoliticien, totikala bahomme de l'église et de prier pour notre pays sincèrement, parce que le Dieu que nous invoquons aza capable ya komema bango mibale na terrain d'entente, toshite mpe na kimia. Terrain d'entente, bango bazolinga te, bazoloba kaka Fatshi akabwana na Kabila. Te, wana bato. Dieu aime l'unité. L'unité, ah bon? C'est une force. Yango moi na tour de Babel, Nzambe ayaki na capacité otina moto epanza tour de Babel, mais l'Écriture dit, Nzambe alobi abi lokola bana na bato basangani. Ozomona mpe Nzambe obanga abi lokola bana na bato basali nini? Basangani, topanza bango. Or là où il y a divergence, là où il y a séparation, là où il y a des mésententes, il y a pas Dieu. Yango omoni Bibele oyi place bato mibale basangani, bayokani, so basengi eloko mpa Nzambe, Nzambe apesaka yango. Moni, ça ce sont les gens. Un prophète ne peut pas parler de la division ou de la séparation. Bango nyonso baza bacréature ya Nzambe. Le Seigneur est au-dessus de nous, nous sommes leur père spirituel. On prie Dieu, le Dieu qui manipule le cœur et qui gère les esprits, l'esprit qui sonde le cœur et le rein. C'est cet esprit-là qui peut sonder les esprits. Tosali mpe atterrissage moko ya kimia. Bango nyonso bambongo baa nango ekende baexil te, mais etikala awa, etonga, esala mpona bien-être bacongolais. Merci beaucoup, prophète Gédéon Bekanga. Je crois bien que opesi message eleki. Mpona kosilisa, natikeli yo message oso na caméra. Message nini omemela ye libota ya Nzambe lelo? Le 31 awa toa na veye te, compte tenu ya baconstruction nde totonga. Le 31 de 17h à 19h30, toa na journée ya baorphelin oyo nayebisaki wana. Toa na journée ya baorphelin, yango nalobi mutu nyonso tu oyo akoki kozala na bonne foi, lokola tosala yango chaque année. Biso to année mobima Nzambe abateli biso, azalaki na biso. Nai nasepela mpe na fin de l'année boye tokabola na bandeko na biso baorphelin mwa loso, mwa soso. Bango mpe bazwa temps, baorphelin na baveuve bazwa mpe temps ya kofêter na moki oyo tozwi, parce que oyebi, papa Alvin, année 2020 eza année moko Nzambe apesi biso leçon makasi. Mutu na mutu faut atirer leçon makasi na 2020. 2020, nos proches sont partis, c'est-à-dire nano namona te bandanga na botama année moko bato bakufi le roi 2020. Donc c'est-à-dire 2020, bandeko bakufi wana, toleki bango na eloko te. Bazalaki babeau garçon, bazalaki babelle fille, bazalaki na bamoyen koleka biso. Bato ya ndenge na ndenge bakei, mais Nzambe atiki biso na bomoi. Lokwa Nzambe atiki biso na bomoi, naa na eloko extra ya kopesa Nzambe te, à part kokumisa ye na mwa moke oyo toza nango. Ndeko nyonso azoyokanga de partout, soki akokɔta na contact na biso ya kotinda mpe ndambu na ye, le 31 de 17h30 à 19h30 na Limete wana na avenue Nganchi 32, tokosanga na baveuve na baorphelin nde tosala chaque année. Oyo azwa mwa loso, oyo mpe azwa mwa soso, bango mpe bazwa temps ya kofêter, ekozala bien mingi. Moi, exhortation, prophète, ya pendant quelques minutes. Que Dieu vous bénisse. Je voulais parler de Jérémie 17 verset 4: tu perdras ton héritage par ta propre faute. Alléluia. Je voulais dire à quelqu'un qui me suit, écoutez, chacun de nous sur la terre, le Seigneur lui a donné l'héritage. Je ne veux pas que tu puisses perdre ton héritage par rapport à ta propre faute. Bien-aimé, pourquoi? Ça sera de ta faute, parce que la Bible dit dans Deutéronome 30, 15, Nzambe atie liboso na biso chemin de la vie na chemin de la mort. C'est à nous de choisir. Et la Bible dit, c'était que l'ombre des choses à venir. Deutéronome 30, 15, yango wana ezoya kose confirmer maintenant na Barabbas na Jésus. Or, la Bible dit que Barabbas était meurtrier et Jésus, selon Jean, la Bible dit que je suis le chemin, la vérité et la vie. Dans les batie Barabbas na Jésus liboso ya Israël, batiaki kufa pe liwa. C'est-à-dire, batiaki kufa pe bomoi. Jésus, c'est le porteur de la vie, Barabbas, c'est le porteur de la mort, parce que la Bible reconnaît que Barabbas était meurtrier. Or, c'était l'accomplissement de la prophétie de Moïse de Deutéronome 30, 15, que natie liboso na bino nzela bomoi pe nzela kufa, bino moko bopona. Israël apona Barabbas. Voilà pourquoi dans la prophétie biblique jusqu'aujourd'hui, Israël akana kimia te, po bango moko baponaka nini? Barabbas, batika bomoi. Voilà pourquoi Jérémie azoloba, lobi, c'est par ta propre faute que tu perdras ton héritage, dans Jérémie 17, 4. Nayebisa mutu moko, l'héritage ya makasi oyo Nzambe apesi biso, c'est la vie. C'est-à-dire, pourquoi yo vie na yo, des années, il y a que de répétition des choses, mais okoko discerner te, okoko comprendre te pourquoi no vivre makambo ya 2000, yango wana namona na 2001, 2001 namoni na 2002, 2002 yango wana 2003. C'est-à-dire, ah, soki yana eloko epardonnaka mutu te, c'est le facteur temps. Temps ekoki kopardonner yo te. Obala, obala te, te ekokende. Obota, obota te, te ekokende. Ozwa mbongo, ozwa mbongo te, te ekokende. C'est-à-dire, tokokende wenze boye, lokola ngai nateki te, 15 heures ekangama te, ezalaka 15 heures te, eko 16 heures ekoya, 17 heures ekoya, na kozonga maboko pamba. Alléluia, hein? Donc, c'est-à-dire, le facteur temps ne pardonne pas l'homme. Voilà pourquoi je te dis, l'heure est avancée. Badisciple bazoyebisa Jésus, babi, l'heure est avancée, nous sommes dans le désert, donc fais quelque chose. Toyesi na eloko ya kosala te, baâge na biso ekei. Bien aimé dans le Seigneur, le niveau que tu as atteint, l'âge que tu as atteint, tala, ekomi temps oyo zwa nyonso ya yo, tika yango na maboko na Nzambe. C'est le temps de Jésus dans nos vies. Un, le retour de notre maître n'est plus loin, Jésus n'est plus loin, l'heure est arrivée. Mutu na mutu asala, tokomi na fin de l'année. Tala vie na yo de janvier ti lelo, l'héritage que Dieu t'a donné, l'héritage ya koleka bahéritage nyonso, eza souffle de vie oyo Nzambe apesi nga na yo. Mais na souffle de vie oyo apesi biso, babi te yango eleki ya yo, ya yo mpe eleki yanga te. Mutu na mutu, Nzambe apesi ye héritage à vie. Il faut jouir de ce que Dieu t'a donné. La Bible ne permet pas la gérontocratie, c'est-à-dire l'exploitation de l'homme par l'homme. Mais l'heure est arrivée que tu puisses jouir de ta vie. Mutu moko te akoki kose servir na vie na yo, mutu moko te akoki koservir na étoile na yo, mutu moko te akoki kose servir na yo des années, des années. Mais je prophétise dans ta vie que l'heure est arrivée que ton étoile aussi puisse briller comme les autres, peu importe les difficultés. Je voulais dire à quelqu'un, ce n'est pas pendant la journée qu'on peut voir une étoile. Ce n'est que pendant le soir qu'on voit l'étoile. C'est dans des moments difficiles qu'on remarque les héros. C'est dans des moments difficiles qu'on remarque les hommes riches. C'est dans des moments difficiles que Dieu élève. C'est dans des moments difficiles que Dieu visite son peuple. Je voulais dire à un Joseph, être en prison, laisse-moi te dire, cela ne veut pas dire que les yeux de l'Éternel n'est plus fixé vers vous. Non, cela ne veut pas dire que l'oreille de Dieu t'a quitté. Peu importe l'endroit où tu es, peu importe les circonstances que tu traverses, l'heure est arrivée de s'attacher au Seigneur Jésus. Écoute la voix de ton maître. Oh, l'heure est venue que le brebis écoutera la voix du berger. Quand berger t'appellera, quand berger te parle, il faut écouter. Beaucoup de gens échouent parce qu'on voulait forcer les choses. Mais laisse la place à Dieu. Laisse la place à Dieu. Est-ce qu'il y a des Bartimée? Je peux ou ne pas voir, mais mon oreille sera toujours attentive à l'écoute. Aïe, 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 aïe. Mon oreille sera toujours attentive à l'écoute. Si ce jour-là, Bartimée avait laissé passer Jésus, il voulait perdre son héritage par sa propre faute. Ne laissez pas passer des temps pareils dans ta vie. Ne laissez pas passer cet homme de Jésus. Jésus est tout pour nous. N'eût été Jésus, mais nous les autres aujourd'hui, on ne peut pas se tenir ici pour parler de la Bible. Si on parle, si on prêche cette parole, c'est parce que Jésus est mort pour nous. Je voulais dire à quelqu'un, attache-toi au Seigneur Jésus. Jésus t'aime. Peu importe le nom de ta maladie, peu importe tes problèmes, peu importe les apparitions, peu importe le songe mystérieux que tu prends. Je voulais te dire ceci. Corona, bauti ko découvrir yango mikolo. Après corona, maladie mosusu ekoya. Mais comme moi, Jésus inspiraka te ayi. Ezanga date expiration kombo wana. Kombo Jésus ezanga date expiration. Ba maladie ekobota ekobota kaka kombo wana mute bandosisa yango. Je voulais te dire, tu peux tout perdre sauf à Jésus. Je voulais dire à quelqu'un que Jésus t'aime. Je chute par ici pour te dire seulement que Jésus t'aime. Entre en contact avec nous. Nous sommes à la fin de l'année. Je voulais prier pour les gens qui sont malades, qui voient des songes compliqués, qui voient des problèmes compliqués. Appelle-nous. Le Dieu des esprits de prophètes, le Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob, est aussi ton Dieu. Alléluia. C'est-à-dire quand tu as contact na biso à +243 89 69 71 785. +243 89 69 71 785. Bakomi yango wana au bas de l'écran. Le prophète Gédéon Bekanga. Soko bengi okozwa nga moko le prophète Gédéon Bekanga. Laisse que le Dieu que nous servons vous bénisse abondamment partout où vous êtes. En Belgique, en France, aux États-Unis, en Afrique, en Europe, en Asie, en Océanie, en Amérique. Nzambe soki apesi opportunité kolanda biso, tika ete Nzambe wana apambola yo. Que le Dieu d'Israël vous bénisse abondamment, abondamment. Que Dieu vous bénisse.